Merci mingi Mama Rosalie pour na kopesa ngai maloba. Vraiment oyo nyonso tu tozali komona lelo bato oyo bazali kosala makambo bazali kosala awa na poto bilobela oyo bazali kosala koloba awa na poto pe koloba ete miziki ya bakongole ebeta te po ete miziki nde ebebisi politiki ya mboka na biso bamakambo ebele ebele me wana ezali bonyama wana ezali bonyama po ete ntango bango bazali koloba makambo ya boye ezali ba musicien te mutu ba géraki mboka na biso pendant 32 ans na Congo na ex Zaire ezali bato oyo nyonso to lelo bakomi kotinda bato boyebisa kosangisa bato ba musique ebeta te mais ntango bozo kotala batete ya bato wana bango nde mutu bazali ba auteur ya shit ya mboka na biso ndenge nini mboka na biso ekomi na kati na mikakatano mais bandeko babolingo bakongolais bomitunaka nana bo se posaka question lelo oyo balobi te ndenge bozo koyoka bato na ndenge bazali koganga te ba richesse mboka na biso bakomi ko exploiter ngo na n'importe qui bazali koya koyiba yango likambo te toyebi te na moment wana mboka ezalaki na moment ya guerre yango na n'importe qui azali koya po ayiba ba richesse mais na tangu na bango muto moko te ou bien na pays voisin ou bien ba mindele bazali koya te po bayiba ba richesse na biso bango moko ba gérer yango pendant 32 ans eloko nini ezangaki po ete basala ata likambo ya malonga na mboka na biso bandeko lelo soko okende na Équateur zamba ya ndenge wana Équateur zamba alors bango bakoloba na biso vraiment nini bakotalisa biso réalité nini po ete nyonso biso moko tozali komona makambo nyonso biso moko tozali komona lelo mpe bato lokola bangwanda le terminateur baza kozwa courage mpo na kotelema mpe liboso ya mokili mpo na koloba ngwanda ifo ayokaka mpe mwa soni bino bokanisi 32 ezali awa wana ezali après près demi-siècle oyo bango basali na kati na mboka babomi mboka basali eloko ya malonga te lelo bazali koya mpe awa bazozwa mpe courage ya totikela bango tokotikela bango eloko nini Joseph Kabila kutu ye obotala bozomona ka président mobimba azali na souci ya peuple balobi komona Joseph Kabila azaka mwa ba weekend mosusu na voiture na ye aza kotambola ta mosusu na Kinshasa wana okomona koleka bakote mosusu amoni kaka banzela ndenge bebi lobi okomona batracteur ye na nzela na baye kobongisa wana ezali bapeuple congolais bango moko bazali kotémoigner yango wana tozali koyebisa bapeuple congolais bozali kuna na Congo nzambe asi ayoki losambo na bino nzambe ayoki kolela na bino bosala erreur te na koyoka biyoka ya bato bazali kokosa bino po ete bandeko babolingo bapeuple congolais oyo bozali na Congo Kinshasa soki botali bato lelo bazali koloba ete tolingi mboka na biso tosala boye mpo na mboka tobenga na banguna soki botali bato wana bazali kaka bato oyo bango nde babomi mboka na biso pendant 32 ans kaka ndenge toza koyebisa bino bapeuple congolais bozali na Kinshasa bamakambo nyonso bozali komona ezali koleka na poto a biso nde tozali koyebisa bino vérité po toza na terrain toza sur le terrain boyebaka yango ete barébellion nyonso bakongolais baza kosala na poto ezali kaka bana oyo bazalaka bana ya na batata na bango lokola bamoni libulu ya mbongo esika babandaki koyiba mwa eza su te a na poto ndenge toza koloba boye bakomi na kati na souffrance mitelengano ya ndenge wana baza kokemba yango nomoni bango nde bazali kocreye babiloko wana barébellion oyo tokende place boye tosala boye oyo tokende boye oyo na Congo tozwa mboka na biso mpo nini bakangeli bango babizibile bambongo nyonso bayibaki na ntango ya 32 ans oyo bayaki nango na poto bandeko congolais bapeuple congolais oyo bozali kuna na Congo bofungola matoi bambongo na bango wana ese esili baza kokemba lokola bamesanaki na facilité ya kozwa mbongo awa na poto bazokoka mosala te awa na poto nde sikoyo bakomi kosangisa bana ya bato mpo baloba nini yo tokende na kosala barébellion na Congo baza kokemba na ndenge ya kosakana te pasi esi ebeti bango bana nyonso boyebaki yo bana ya awa na poto bandeko bakongolais bana wana soki otali bango lelo bakoma na bango kaka basoulard komela na banganda donc bakoma dépassé donc nostalgie ya kosakana te yango nomoni ete bango nde lelo bakomi kosangisa bato oyo no rébellion bakomi kose venger dans le vide
alors que Joseph Kabila azali kosala makambo ya malonga na Congo, makambo Joseph Kabila azali kosala bandeko na tango ya deuxième république mokonzi moko te atikalaka kosala yango. Bandeko bino bosi bomona na tango ya deuxième république nani veuve oyo babotolaka bango mapangu, babotoli bango mapangu ye na bana batikali na libanda baza kolela libanda. Bino bosi bomoni na tango na bakonzi ya deuxième république bazali ko se soucier po na bango mapangu na bango babotola. Mais lelo oyo tala na gouvernement Joseph Kabila bato nyesu babotola bango mapangu. Ministre Maj Kisimba azali kosala nyonso tu po bato nyonso ba récupérer mapangu na bango. Alors pona nini tokondima bato ya boite, pona nini tokobetela bango maboko te? Yango wana ba peuple congolais bino bato bozali kuna na terrain boza komona réalité. Bolanda ba influence ya bato bazali ya libanda ya poto te basali mwa ba radio na bango pona kokosa bato. Mais bino bato bozali kuna na Congo boza komona ba réalité ndenge nini baza kotonga banzela, ndenge nini baza kosala makambo. Ba makambo yo na tango deuxième république basalelaka biso te. Ba bengi biso kutu ba peuple ba bête. Ba niati biso ba peuple na se ya makolo. Mais lelo tala lelo Joseph Kabila aye tala ndenga azali kotonga mboka. Bandeko bino bosi bomoni Joseph Kabila asa nyokoli peuple na ndenge te kosangisa ba mama ya batu basi ya mabala aboya pombo bina pona Joseph Kabila ndenge Mobutu asalaki ndenge tauti kolakisa bino na babilili okozo sangisi basi ya batu ya mabala po bakende kobinela yo bate babini kuna na ntsele tika bango pe bazonga na maelembe na bandeko na bango no na suka na yango okomi kopointe basi ya batu okozwa ya bango lisusu obabi bango. Omoni wana nyonso ezalaki ba malédiction yango omoni ete mingi lelo na poto awa ba ministre belé ya Mobutu bazokoka te frappe bazui frappe ya Nzambe baza konyoka mapasi ebeti bango yango nomoni o rebellion oboye te. Nzambe aza kofuta bino, Nzambe aza kofuta bino, surtout ngwanda Nzambe azali kofuta ye penza ndenge ezali wana tolobaki yango ngwanda ndenge aza wana kaka ndenge tozali koloba bandeko bozwa yango lisiki te. Ngwanda bokomona ye na poto wa kotambola mataba ba pantalon ya kobamba parce que o basali na Congo vraiment ezalaki mawa pe pasi bakanisaki ete bango nde basimbi mokili mpona koloba ete na mokili oyo kolo mokili oyo ezali kaka Nzambe. Moto akoloba ete ye nde azali gank na mokili oyo azate mais ezala pata Joseph Kabila toyebi ete Nzambe atie wana moma na ye pe ekoleka. Mais tangu nanu moma na ye eleki te il faut to supporter à 100% po ete makambo asali na Congo bato deuxième république bomonisaka biso nde kimona meso yango na biso tolobaki ete tokolite tokotombola mongongo tokoloba tokobimisa motoki pona Joseph Kabila kabangele rais na oyo nyonso azali kosala pona biso tokoloba tokobanga mutu te tokotombola mongongo tokoloba pe toyebi ete information tokopesa po ete bapeuple congolais bayeba esika nini vérité ezali oyo nyonso tu bozali komona bazali koganga na bapoto ezali kaka bamanipulation ya bangwanda bango babombani bazali kotinda bana ya kuluna oyo biso tobengaka bango bana ya kuluna ya poto mpona kosala makelele oyo tomarche tosala boye. Mais ezali nde bapasi oyo bamonisaka bato na Congo pendant 32 ans Nzambe akomi kofuta bango. Joseph Kabila azali président oyo biloko azali kosala na Congo ezali komonana ezali ya maloba te ezali komonana po ete tango balobaki ete mwana wana kokoka eloko te akosala eloko te. Mais Joseph Kabila ayeko surprendre bango ti ndenge bangwanda bazali wana bakamwaka bangwanda bandimaka te parce que bakanisaki ete même gouvernement ya Joseph Kabila bakokoka te. Mais tala babiloko baza kosala tala biloko baza kosala yango na tolobi na bapeuple congolais boza na Congo bozala mayele bato bazali komanipule bato awa na poto ezali bakonzi ya Mobutu oyo bayibaka mbongo bamonisaka bapeuple pasi oyo bamonisaka biso pasi lelo bakomi awa baza konyokwama kokemba ya kosakana te yango baye kocreye rébellion na rébellion na bango basalisali baradio na bango mike mpona koloba bainformation ya lokuta bozala mayele botala ndenge bakonzi ya lelo bazali koservir mboka
yango tolobaki tokolemba te tokobanda kopesa bino oyo nyonso ndenge ezali koleka na poto awa koyebisa bino baverité ya bakuluna ya poto na bakonzi oyo basalaka na ntango ya Mobutu oyo bakima awa na poto lelo mokili ebeti bango fimbu bambongo eza te bakomi kosala ete oyo tosalaki rebellion tokende kobotola mboka wana nyonso tu kozanga nde moto ekomi kosala bango boye me ndenge ezali wana bapeuple congolais bozali na Congo bofungwama bozala mayele po ete radio Zoumel 1000 tozali wana tokobanda kopesa bino bainformation nyonso tu ya bana ya poto ndenge makambo ezali koleka awa po boyebaka barealité. Mama Rosalie nazongiseli yo maloba.